ça awa ba passer wa sala miracle ebele pe bato bozui o ebele baza awa bato bozui ebele o baza awa ngai mettre envoyé na pesi bozui ebele awa na mboka oyo. Si je comprends bien yo potambola na ba pasteur ngai na tambola na ba pasteur te ngai na naza lokola docteur aluka ba obiki sa ba pasteur ba pasteur ngai na pesa ba bango baza ngo posa omoni oyo ezalaka ke pasteur azu mushwara chebo mutakoi ba kacher basala ngo ba fille belé ba semence na bango ba fille belé lelo bango moko baza ba porte malheur ya kozanga mabota na bango comment moi si nzoto ya moi c'est sa temple oyo ebongi eleka 5 personnes te mais tango déjà ki otina Jean okena Fabrice okena Papa okena Junior lelo ozomona ki obali avant obala ba mabota pe ebande koya ozolongola nzambe azana nombre de bana achaka na mutu amu ebi ke bato belé bazotala biso lelo ba souffrir na makambu ya ba faux maître mususu ya ba charlatan ngasoki lelo awa na mboka na bino naza menacé naza combattu parce que na ye na vérité na TV. Abonné de JK TV News. Bienvenue dans l'émission Nabiso Micro des Stars présentée par moi-même Rachel Mandé. Napesi Mbote na abonné Nabiso News et JK TV News autrement dit ba étoile. Merci aussi na ba griffe au news sur continuer ko s'abonner, ko liker, ko partager ba émission Nabiso à chaque fois à chaque moment. Voilà le nazanga mon côté ko kamwa bilo ko mona to ko meka pe ko solana maître. C'est pas la première fois maître envoyé. C'est pas la première fois à l'écran JK Télé News mais et la première fois nanga pona yambaye awa na plateau nanga ya micro des stars avant na côté na pesi mbote na JDK mopa au soda poto noko international voilà Rachel Mandalobi anniversaire na eza kalate ba cadeau et vous savez kitoko makasi et pourquoi pas Aris Atop depuis quelque part merci pour na ba conseil et ba partage et pourquoi pas ba onyoso bazo pesa toujours Rachel Mandé ba conseil et ba partage bon qu'on juste ko s'abonner ko liker ko partager ba émission na biso voilà l'autre on a mettre envoyer to ko mekape ko solo la mettre envoyer ko pesa biso ba d'été à makambo belé et bon bino moko déjà bokomona ceux qui peut te relever mabe boche la biso pe ba commentaire ceux peut te relever malamu boche la biso ba commentaire voilà Fabrice Mandé ce qu'on a mo ko faire nous éviter nanga j'ai déjà bonjour maître et bienvenue dans émission na biso. Bonjour madame. Boni ba santé. Ouais ça va. Maître. Super ouais. Super kitoko na moi vraiment munene et lisusu. Ba kokoti. Faut que ça va commenter ça la carte na ngai. Donc ba aussi qu'il y a ba veine quoi. Maître tiko banki sanga. Ouais. Bon circuit la ba veine. Ngai nyo setambolara na carte na so lingelo mo na salit. Te maître nga na za posa le côté. Na la posa kana yeba et ba makambo de kandu to so la kavala maître. Je crois que c'est la première fois na yambayo on se présenter et maître aza awa pona nini pour que ba bona biso ya JK Télé News ba ancien pe na ba nouveau ba ona ba mona yote ba meka un peu ko comprendre. Ouais comme bonanga eza maître envoyé tout est possible donc nga ipananga impossibilité ezala raté donc nazali su ya bakoko po na kokuta na bakoko soit na omona bakoko il faut que les kananzela nanga donc yango moni ke babenga maître envoyé ça veut dire motindami mutu oyo ba esprit ba guider aya na mokili oyo po asala makambo oyo nyonso eza ba passe ya bato comprendre que parfois yo ndenge ozaboza likama mabota so bengi maître envoyé okuta na solution na yo oza problème d'argent so bengi mettre envoyer kuta na solution na yo ozana problème de document ya bato bandeko na biso o bazaka libanda mboka so bengi mettre envoyer kuta solution na yo oza parfois na problème moko bozo sala ozo futa bien mais par rapport ya ba salaire oyo par rapport ba facture oyo ba futa na ba mboka libanda et sala ki bozwi na ye ezomona na te na famille ba pesa ye kombo bazo benga ye mutu moko boye po
okenda poto kaka na kolia mbala to okenda quelque part kana na vivre bien mais biso famille qui para biso te ba réalité oyo bandeko na biso libanda bakutana na ngote yango siko nga na zawana uniquement pona kosunga na pesaka vitamine na bozui à part ça na pesaka mutu bozui oyo eza désiré ya yo moko mais ça bloqué quelque part nga na kinda ko bunda na longoli yango na ye na remettre yango na mokolo nango. Voilà maître na la posa na nayeba outi koloba eloko moko awa ke oza yo zalaka oza maître envoyé oyo ba koko batinda. Maintenant nga lebika za na mutu moko oyo batinda ki kende ko sauver bana Israël tout construire ko yo batinda pour que oya ko sauver milimo batu to oya ko pesa siko yebisanga Israël na Congo et ça rapport ni na Israël. À part ça, eloko oyo bino bo comprendre raté malheur ya mboka ezoko ba sirkokoba parce que bozwa ki sango ba paya bo tchena mituna bino. Comprendre? To boyi maître Jésus te maître Jésus aza maître spirituel lokola ngai. Mais bango ba leka ki liboso bazaki pe na mambo minene basalaki. Mais siko aza maître so otali na ba buku ebele e santu ba benga ye maître Jésus. Donc bozwa likambo Israël te bolatisa na biso awa na RDC. RDCP tozana bakoko na biso RDCP tozana batu o babundela ki biso avant le longa ina yo to ya kokuta kimia na mboka oyo. Soko otali lelo indépendance ya Congo muto apesa yango eza Simon Kimbangu muto abunda spirituellement batu mususu na côté ya mosuni babundaki mais na molimo muto abundaki Simon Kimbangu na accompagner ya batu na ye bakoko mpadi ba misele nchemi ba ando masuwa donc batu o nyoso bazaki accompagner na ye moko mfuluzi bazalaki. Alors tango yo zo tangela nga likambo ya Israël donc ozoke na parenthèse ya Jésus Christ. Donc Jésus Christ aza mutu amarka ki époque na mboka na ye uso amarka ki époque place oyo ba esprit pardon place oyo Nzambe atinda ki pour sauver bana ya Israël non bana ya monde mobimba so lobi ki o pona monde na kondima mais Israël est un monde c'est un peu ça. Maintenant maître si je comprends bien yo pon dimela Jésus ngai na vie na nga na ndimela Nzambe pena Simon Kimbangu parce que ye azan tout mo pona nga do azan motindami oyo Nzambe achaki pona nkanda ndombe don na poso moyindo ay ko bikisa biso parce que poso na nga eza mundele te poso na nga eza mwindu na kondima mundele koma na mamu na nga lelo soko tali ke ata ba guerre na biso libanda eza triqué pour parmi ndele on comprend donc mundele azala na posa yo mutu mwindu te alors oyo akufela ngai prisonnier plus ancien du monde eza Simon Kimbangu mutu asala 30 ans de prison mais na 30 ans wana azobikisa azopesa babozwi azosala nyonso oyo esengelaki bato basala aza na prison na Katanga mais na Congo central bazomona ye na Bandundu bazomona ye na partout na capitale azobikisa azopesa ba solution donc ngana ndimela Simon Kimbangu mais na yebi ke maître Jésus azalaki pe maître Jésus avivaki na époque na ye. Maintenant maître to me kapé kosola pour spiritualité to me kana kosola mke pour na wana ndengo tali koloba pour na porte-monnaie magique pour la porte-monnaie magique. Voilà omoni ngai naza maître spirituel pe naza guide spirituel. D'autre part pe na certes na biso naza chef spirituel parce que nga mutu na tikalaki na pouvoir il y a certes na biso samisanga magique oyo ezalaki formé par maman Vitankipa depuis na Mbanza Congo tango batumbiye le temps batumbiye koko na biso maman mafuta ayeko botama nde azwaki pouvoir wana pesa na maman mafuta nga aza formé et pas maman mafuta donc bango nso o babandaki samisanga bazalaka lisusu te ngai nde mutu na tikala na pouvoir wana donc comme na nga mettre envoyer yango ozomona ki maman na na osalaka ezaka toujours batu tout bazo sepela na ko tshelo ata ba voice eza awa ke bato balibanda bazo kumisa nga bazo remixer nga na mambu nyoso oyo ngai mettre envoyer na salaka donc ngai naza pena mutu mona uti na kulumbimbi direct ndene ko se retrouver awa na liboso no po oyebanga mettre envoyer lelo pe tokuta na po de tourner émission grâce pour ngai naza mettre envoyer siko yo c'est la ka bato libanda bato ya awa batikala robengo teki mettre par ci par là libiso eloko moko boye awa na mboka na bino oyo na capitale oyo parce que ngai
so moninga awa eza musala moto kuminga awa nga de nature naza villageois naotaki village nayaki boye kaka musala mutu amatisanga awa c'est un pasteur nanango na otanga kombo te poza partenaire nanga mutu azofutela nga indaku mutu osela nga mambo oyo nga lelo naza lelo awa pasteur babetelaki lisolo nanga abengisi nga poser nga ba question miracle on appelle ça qui est prophétie on appelle ça qui est lelo aza pasteur a munene ya mboka na bino awa nde akumbele nga so ba pasteur misatu bakomi 4 ya minene ya mboka na bino oyo ngai mutu na pesa ka bango oyo bazalaka nango posa po yo okay pa na ye opesi ye posa problème na yo tango akoya epa na nga a relater nga problème na yo nde problème na yo tango ye aye ayeko résoudre yango donc ngai na zawana te pona dévoiler ba partenaire nanga mais Nathalie sera parenthèse à mokeke yemoko maître Jésus article bango Bible mais a bombeli bango mabomba mibe oyo bango ba ebité tango ba yepa na biso nga na zui oyo ya poso moindo na bakiseli bango yango zo mona ke tu comprends voilà na mona musuzu abeti pata dans le vide mutakoi bakacher basala ngo voir même ata bakacher biloko basala bazwaka ngo na biso on comprend na sens wana maître tozaka na spiritualité mena pona mabota moi ngana yebiki mutapesa bana izala nzambe ne mutapesa bana mais tandis que yo choloba ki opesa mabota opesa ka tout consort mais quand ça comprendre parce que ça liba 10 ans ngai na pesa ka mabota te mena guida ka mutu à se retrouver mabota na place ezaya ko batama parce que omoni nzambe asala nani te e combattre kisita te nzambe asala mutu tuna mabota na eto kutana kana ba complication na mokili oyo na se ya moi oyo place ba biloko belé e kangamaka nzambe asala kisita te nzambe asala pauvreté voilà comprendre le temps toye parfois mususu environnement mususu famille mususu bato autre tokenda ko sanga na bango ba freiner quelque chose vous comprenez tant yo ozo kende bo omeka boye ezo simba lisute ba fille belé lelo bazo bota te eza ba mabeba sala te mais batambola ka malamu te bakutana na batu ya malamu te na ba vie na bango oyo bazwa bango semence moko quelque part et pesa bango chance te bazwa bazemi mais soko bengi mettre envoyer na kozwa mwana na ngana ko pesa yo te nakozwa mwana ya mai te ya moto te ya wapi te na pesa yo non ça nini nakofongola nde kaka porte ya makambo na yo place ezalaki caché vous comprenez nakozwa porte ya makambo na yo eloko wana pe c'est très important voilà bo salaka ngoti voilà parfois la vie mutu musunza machela ka bana mibale na vie mais tous les bana mibala sa nini alongola bango lelo tango azobota te et ko senga ili photo sengela ye mawa ya nzambe kita likolo na ye pe esprit ba guider biso place oye akendaki ko sopa bana wana tozongisa bango na libumu ya maman na bango babima siko officiellement donc ngai nakendaka ko buka kaka ba porte oyo za ko ya ko kangama pona mutu oyo azana posa eloko ni moko ezozwa mate ata soki ndenge bazalaka baki babwaka mi okendaka ozwi bango zongisa bango na libumu mama bango omoni biso nyonso ata na liwa mutu moko te o akufaka akendaka libela non ceux qui ont vérifié liwa ya mutu esengaka nini mutu tango akufi tokendaka na na lie ya repos voilà mutu oh aza na lie ya repos oza na facilité ya ko récupérer na biso na spiritualité nga mutu soki aza na lie ya repos soki na koti na mozindo na nga yango yokaki o mutu moko asalaki nini arrêt du cœur azongi pe parfois bokoko na ye eke ko récupérer ye babiki no tana oya kokufa ekoki te zonga nano yango ala ba arrêt du cœur mutu moko akotaki comment to comprendre te tozolinga to ketike na morgue alamuki na makasi na ete mais zande bokoko na ende déclarer so ba koko na o ba kendaki liboso nde biso na ikongo tutolobaka yokubizi ami watu wa mawaku donc na cimetière ba oya yo ba kenda liboso bango ba ko protéger yo
Yangwana bakoko ba rekamaka et pour qu'il voilà azonga na sens wana au monique o arrêt de cœur bilo mabongo ezaka bongo neti ngai maître envoyé soko beninga na pesa yo mwana ya maite mwana ya mopepete mwana ya moto te mwana oyo ya yo moko parfois azaki étouffé quelque part na longo l'étouffement wana ozuize mino calmement na pesi bino bakisi ya komela pe na traité bino spirituellement bozui mwana bino neti na bozui nzambe asala pauvreté voilà biso tout nzambe atia biso nde na mwa différence ya vie mais atia mutu te ke mutu asouffrir voilà sikoyo tosouffraka comment kaka na mokili awa parce que tango yo ozosouffrir na mokili awa bozwino parfois na age no oza nango nzambe atiaki bozwino parfois na 50 ans ya age na yo yo sikoyo okomi na ba 25 26 na yo ya vie olembi obike non soit nakufa kaka kupasa eleki nga sikoyo yango tosengaka consultation na débit natala posa na yo natala wapi na kotoucher avant na banda musala alors tango ke bozwi na yo batiaki yango na 50 ans ngai nasali nini nazwi yango na réduire yango vers mbula na yo vous comprenez na réduire yango vers mbula na yo ou soit parfois obimaki na mwasi moko boye akotiaki molili na vie na yo bozwi na yo eleki na persi ngana osala ndeni po ntango elekaka ekendaka bloqué na monde invisible. Voilà maître ngai na kokende kobriser kaka bakali wana nazwi bozwi na yo nazongiseli yo yango totuna pense ke ndenge ekangami wana so ekangami pendant 20 ans ekangami pendant 10 ans ekangami pendant 5 ans fortune ya moto esala nini emataka ndenge na banque bacompte bloqué esalaka nini pourcentage emataka yango totunaka ke non mpo bozwi oyo ozoluka epa na ngai ya combien onomete ngai na posa porte-monnaie du bonheur ya 5000 $, na posa porte-monnaie ya 10 000 euros parfois na porte-monnaie na calculer par rapport à mbongo za nango quelque part oyo yebi place exactement nga na yebi yango na sa ndenge nini ke non na place o lobi ke ya libela no ya libela ekozala insuffisant tchango ya 6 mois so tchango une année so tchango ya 5 ans par rapport ndenge nga na moneli ozorango chaque jour c'est un peu ça maître maintenant pour la porte-monnaie magique wana ekozala na ba conséquences na suka te to eza nango ngai makambo na nga nini ezalaka te nini conséquences ezalaka te ni sacrifice ni ben descend nga mamu na ngai senga makila te nga sotali age na nga na trop jeune mais na banda makambo kala donc na sacrifier déjà vie na nga na sacrifier kibo jeunesse na nga pour na ba client na nga donc yo soki oye et pas na nga na spiritualité toza na deux aspects aspect positif na aspect négatif. Aspect négatif est nini mutu o azana eloko te azana bozuité azape na compte moko bloqué te par rapport à problème mokili o frena bozuinaye mais azana posa azwa kuna basengela rabatu makila comprends na ba magie rouge magie blanche même biso magie noire eza racine ya ba magie nyonso biso makila ezalaka te osombi achat matériel na oya bukoko osombi ba achat matériel na oya ba parfum oyo eko salake bozwi na yo ezongelo usat bozwi na yo ekota epai na yo donc eza trop simple ngai mettre envoyer sacrifice ezalaka te condition moko eza te mais otozaka na condition moko achat matériel na yo tango keno oza na posa basalela yo eloko na yo oyo oza nango posa babi keno likambo oyo ezosenga il faut utiliser des parfums o combien à mettre combien à autant osombi ba parfum na yo oye vers maître na sombi ba parfum na nga salelanga musala na salelo musala ozumaka na yo na sengaka mutu ata 1000 francs te na sengaka mutu eloko te na vie soki ozo balanga makasi mais na émission na yo déjà olobaki na sala spectacle te kosala eloko te na sala kosala eloko te parce que pourquoi na nga ozo balanga na sala nga te non to pesala ki bambote déjà maître non les lotés tu coupes ça en beauté ma caméra je crois qu'il va te mettre ça ramande aussi mba qui mettre pour la limite c'est un bon côté na bon na ba bonne dans ce Hollande voilà maître différence il y a ni les différence il y a mbongo ya spirituel na mbongo normal
mbongo nyonso ezaka mbongo moko mbongo oyo batie na panier mabunza na mbongo oyo moteki mapa azoteka bachange ba couleur te ezaka mbongo moko comprendre oyo ya mapa yango kina mabunza oyo ya mabunza basombela yango mapa ndenge moko pe na mbongo ya bokoko na biso eza même mbongo na mbongo oyo mokili o parce que bakoko na biso babenga mbongo na biso mbongo mokili na bino o comprendre voilà pe bango basalaka mbongo te na mokili na bango bapesa biso non kaka na mokili na biso kaka awa esuka kaka awa bafungolelaka kaka awa bapeselaka mutu bango bazaka uniquement pona kosunga yo ozwa oyo eza ya mokili na biso no ya mokili na bango. Vous comprenez? Voilà. Mbongo na biso bakoko balera ngote. To sombaka ba parfait ou soit ba biloko bukoko wana ezaneti ba énergie na bango. Ata yo ndongo za boy. Soki banda tongo nano liete pour présenter émission au kokate. Vous en a paiement. Maintenant déjà au lié aux yeux ba énergie, on va présenter émission bien. Na ça soit que non ba esprit na biso pona ko utiliser bango. Et c'est ngaka moi ba parfum moi biloko bukoko ba biloko mike mike obiso na kikongo to bengaka biloazulu siko maître tozo na muke na la posa de ba iloko moko cholo ba awa ke yo sel la ka kaka ba miracle ba to bazui bozui mais na yo singa ka iloko te sikoyo bato o sel la ka bango na suka tango ba kozwa ba ya ko remercier to ko pesa yo mwa to ni nango non po yo bodo biki sala ka lo ba o singa kana eloko te batu oyo basunga nga usat batu oyo bazong saka retour bazali mais batu oyo pe to salisa ba kena na bango pe libela bazali mais biso to kipa wana te to talaka wana te biso ya mutu ya eza osali posa ya muntu azanango usat osali posa ya bakoko bazanango 1.3 mais batu o pe osalela ka basi bazonga déjà ba ye que ndambu o pe bazonga o pe bazonga pete bazonga pete mais ngai na zawana te ke na landaka bato bazonga te non na zawana iniki mapona kosunga batu o bazana ba problème ebele bakosi bato wa mingi ngai soki otuni bakolo chaîne oyo déjà à travailler awa émission déjà mais à part numéro nanga bo postaka pe ba numéro na bino ya compte chaîne soki que besoin appel ya mabe pona kombo na ngai bo témoigner non biso apa ndeko na biso cameraman ozo filmer biso émission na sala ya kala azalaka ceux qui parfois vu que yé azara wana na compte chaîne na bino so ka message ya mabe pona nga aloba ngai naza wana pona ko dévoiler o nyonso eza ya mabe nga naza wana pona onyo ko la batute nga kutune ko telemela ba faux magicien nga kutune ko dévoiler o nyonso bambo basala awa na TV ngai soki comme na nga envoyer na zu yango pona ko ya ko délivrer coutume na biso pona ko telemisa spiritualité oyo ba individu ba ko bebisa liboso ya bato baza kolanda biso na kati ya mboka pe libanda ya mboka donc nga naza wana pona ko défendre ba cause wana. Voilà maître au sacrifice de qui jeunesse na yo nyonso wana banda ngo na âge nini parce que toi qui est dans la souka bazo signaler biso quelques minutes pour que bato ba mettre abandaka musala na eboye pe azo kende ngai ya liboso na repesa na numéro na téléphone voilà pesa numéro de téléphone plus 243 89 25 28 728 plus 243 89 25 28 728 so bengi numéro on doit mettre envoyer moko TVZ kamangonga TVZ eza makambo ebele beza na TV nyonso te oyo eza problème ya batu na ko bimisa awana na télé oyo na lobby soki tout yo obengi mettre envoyer o pe na lobby te mais soki ke ozo sentir que eza ba problème moko il faut maître spirituel à intervenir sur le benga na plus 283 89 25 28 728 wana on doit mettre envoyer yemoko secrétaire et directeur du cabinet mettre envoyer yemoko motuna ezanango gratuit musala pe ezanango gratuit et loko ezana kaka osomi kaka achat matériel na yo achat matériel pour que offert comprendre ba abonné pe la ba onyo so contacter yo achat matériel yo moko ba ko pesa yo ba ko remettre yo mbongo yo moko somi to bango moko oyebisa ngo somba bo esala bo yemoko ki asombi aye nango
ngai biloko musu na sala yango achat matériel et spirituel mususu sur place tosali achat ba esprit ba pesi biso matériel ou soit mususu ezala ba place o batekelaka yango yo parfois mukolo place okoyeba te mais nga na yebiso na koti awa na kozwa nini na sens wana voilà fidèle abonné awa nazaki ngambo te nazaki na maître bien moko boyoki ndenge auti koloba soki pe oza intéressé na wa ya lobby contacter so moni ke numéro ya lekite benga nga moko na kopesa yo numéro na ye so moni ke okomi mabe numéro nga moko benga ye voilà maître envoyer mot de la fait pour que to mekape ko kabwana et bambote pe na ba onyo so kolanda yo na chaîne na biso ya JK Télé News na bandi ke émission de mutuzo si la main biso batu eza na ngomba la sukate on va se voir encore nyonso kana koloba batu oyo nga na bengaka ba délaissé batu oyo ba nyo koma na makambo oyo azana ba problème ebele mais akuta na ba solution te so bengi mettre envoyer solution na yo eza wana koya ko travailler na nga na idée ya mutu oyo ya charlatan na ote oyo bino yaka ko travailler na nga comme ozo travailler na maître na yo ya sika maître envoyer oyo na koyebisa yo soki olandi yango na bokebi nyonso nde okuta na oyo nyonso ekozala ya malamu numéro na ngeza plus 243 89 25 28 728 plus 243 89 25 28 728 donc soko bengi obengi mettre envoyer akopesa yo solution na problème na yo nyonso kotala ngai te mais talande kibokoko oyo ezakati na nga talande spiritualité oyo ezakati na ngai soko tali ba émission nyonso nazosala oso nazosala soko tali ba commentaire omona bato bazo commenter kaka toujours bolamu na nga bato ba commenter wana na yebi bango te mais ba mususu pe parfois na travail na bango mais yo soki basali so ba docteur ako opérer mutu yo okoyeba ke docteur kingani mutu a opéranga mais ngai docteur musu na sala opération mais na bosani mutu wana parfois zo rappeler nga mais si maga lisolo nde na ko comprendre na sens wana donc ngai naza différent na ba oyo bolekisa na o baleka oyo bazalaka soki asela mutu bolango c'est quelque chose à 5 eloko voilà to comme dans la souka émission na biso maître merci pour na présence na yo merci pour l'invitation on dit ma qui toi la chaîne na biso JK TV News je crois que ce n'est pas la première fois ou bien la dernière fois je crois que beaucoup mieux ça la prochaine fois on y se pose na mettre beaucoup comme le commentaire pour que tozongi ça ili susu ameka ko sala biso moi spectacle parce que le na boya ki nangai et le leza samedi ou quoi na boya ki mettra sala biso spectacle na koka na kangata li souté na butu voilà merci na ba onyo so balanda ki biso ba on le s'abonner te s'abonner tia ko notification pour ne pas manquer aucun de nos vidéos partager liker bo tia ba commentaire na émission oyo bo partager ngo massivement ba onyo so bazala ba problème quand des mettre envoyer mo ko choloba bo contacter onyo so la difficulté porte-monnaie magique et pas maître moi na o melo na mabote ceux qui ba 50 à 40 ans no bote te contacter maître yé asinga kana et l'autre côté yo moko ko somba ka matériel na yo yé asali lo ka bolamu parce que za mutu o ba koko na biso batinda ki voilà merci na JK pour la confiance pour opportunité zo ko ba toujours ko pesa biso et merci aussi na Aris Atoms pour na ba conseil et pourquoi pas ba onyo so bazo konje su ko féliciter Rachel Mande ko pesa ba courage pour que akende su biso merci na Fabrice Mande wazala ki na biso wana merci pe na invité na biso azape wana pour la participation merci ce que nous avons besoin de to kute na biso mbala sima bye bye à la prochaine et merci à maître